yango alobaki tolongola elikia epai ya abikisi biso kumbama kumbama asekisi biso alati nzoto ya kumbama talatina tofe délivrance bambuna bakimiye kumbama kumbama bambuna basuki nani alobaki yoza elonga tobetela ye maboko comme signe ya reconnaissance ekapesi biso ntongo ya lelo jeli ya lelo tobetela ye maboko toloba na ye incomparable toloba na ye sainteté ya tono toloba na ye merci na maboko na biso kolo ya pema na biso gloire à toi les raisons d'être de ma vie les raisons de mon existence les raisons de ma guérison les raisons de mes solutions maboko yo ya yo mosa maboko yo ya yo pomota kamakamaka oh l'évangile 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 merci notre Père merci notre Dieu merci le roi des rois merci le Seigneur des seigneurs merci merci notre Père merci notre Dieu merci Esprit Saint grand Créateur à toi les gloires, les honneurs, les louanges, les adorations, les puissances et les forces. Merci. Amen. De fondament. Kola pambola biso. Amen. Nasepelaka soki oye prière au matin na bakiti ezali boso. Nakoka te komona moto aza sima. Kolinga te ozalaka le dernier yo moko. Bazotia yo ozala le premier, mais yo ozolingaka kozala le dernier. Pe moto makasi na linga yango te. Soki osali déjà une semaine awa, il faut yeba déjà vengeance makambo alingaka. Osali une semaine, 2 semaines, otikalika les mêmes, lateli les mêmes. Okoti ozosala makambo na ndenge na yo, alors oza ya biso te. Wana tokosala prière kolo abenga na yo. Amen. Amen. Ozala ya biso. Mbote kutu azalaka. Tango auti voyage aye, mona bana baye bazoyamba ye. So moni mwana zoke kima mobote loba asali le camp. Papa outi voyage, maman outi voyage, mwana zoke kima ye. To azwi babilamba kangi yao. Ye moko ayebi. Zemi to nini mwana zoke boki. Wana baninga basi bayebisaki tokofunda yo epai ya mama. Tokofunda yo epai ya papa. Mwana ye moko asi akota ina ndako asi alalaki. Papa zoya nesem. Azo luka bana. Ba oba zana problème te bazo yamba ye, azo mema bango. Oyo azana problème motema ga top. Asi akota ki ndako alalaki. Pona nini pongi ya ba problème. Amen. Amen. Nzambo biso to lukaka, Yesu biso to lukaka. Ese so kuta na ye ogeboma na sima ya ndako. Na sima porte. Non. Bon posa naka. Nzambe apambola biso. Amen. Merci pour apesi biso jeudi à lelo. Et azali déjà na komema biso na suka ya mois ya novembre potokota na mois oyo markaka suka ya mbula oyo ezali décembre. Akobatela biso tokokota yango. Amen. Ekosuka kana kokota te mais tokosilisa pe yango. 2020 tokomona yango. Amen. Amen. Est-ce que vous êtes d'accord na ngai? Amen. Tokomona yango poto leki kitoko te. Mais pour aza raison na biso. Amen. Aza juge na biso. Aza na ngambo na biso. Loko moto yaka yango. Amen. Amen. Nzambe akeseni na bato na se na moi. Ndenge na yebisaka biso ke
Ce qui est allé n'a pas père sur la terre, il y a un grand-père sur la terre. Ba père sur la terre, ba contre déchet. A kolembayo. Alors, si vous consultez les pères des pères, on a comme une tata ya batata. Amen. Amen. Le médecin sur la terre, ba kolembayo. Après avoir conduit yo mbongo, kozwa yo mbongo, et continue hôpital, et continue changement zate transfert. Bazoti no transfert. Mais les médecins des médecins, allez bagabiso. Bakundi, mwana mobali moko Lazare, Apoli. Bien aimé, na linga ko expliquer biso lelo, na soko bakaka sir, nkolo notre raison de vie. Molimo centre notre raison d'être. Raison et existence na biso. Raison ya kolamuka na biso. Na soko bakawa. Mais lelo na ko épingler que kozela te mutu na mokili peso raison. Kozela te mutu na mokili ya ko féliciter yo. Amen. Amen. Na mona ndenge makomi lobi la nature elle-même ne vous enseigne pas. Na ina ndako na koti na moni bana baza kotala catch américaine. Bakatcher mi bale bazo bunda, babundi bazo wela senti, o mususu abeti wana azwi senti. Azana ringa kiti na note de catcher baye kokota babande obetele mabo. Yepe asepeli ndenge bazo betela ye mabo babandi koseka. Mususu atandi loboko pour féliciter ye ndenge azwi senti. Yepe atandi loboko apesi. A bouger a lobby aux amobali. Amen. Amen. Moindre distraction kaka pa moto wana beti moto azali na sentir agoyi. Azui sentir a bambie yango lisusu. Nabi oh do bato bakoti na koseka na maboko nzoka babandaki kolinga yete ndenga azwaki sentir. Amen. Amen. Étoile na yo eza nebele ya bato balingaka yango te. Amen. Mosala na yo eza nebele ya bato balingaka yango te. Amen. Santé na yo eza netuluku ya bato balingaka yango te. Eza na bato bavanda penza bazelaka yo kokufa mokolo nini baza. Eza na bato bavanda bazo yebisa yo ke yo okufela te pona nini. Yo okufela bana te pona nini. Na se na mokili. Eza na bato ndenge olali olamuki ayepe ko olamuki oza bien mais na motema na ye asepeli. Mais atunaki yo pe soki oza bien. Mbote pe asalaki nini apesaki. Na se na mo. Mwana mwasi moko azali kokola na ndako ya tante na ye. Tante na ye yebisi yo na vie na yo okobala te okovandela po. Mama Suzanne ye. Lokota. Amen. Amen. Nzambe asungi mwana mwasi wana azwi libala. Olaninga? Amen. Naza kokoma na koyebisa biso ke mon frère, ma soeur, kozela te moto mokili a félicité yo. Apesa yo raison. Soki akosala asali. Mais kati ya motema na ye, est-ce que eza pe na kosepela ndenge azosala ko libanda? Amen. Amen. Boyoka ba stratégie ya monde. Sepela nzambe a félicité yo. Sepela nzambe apesa yo raison. Sepela nzambe nde akata likambo na biso. Amen. Même likambo mboko yo kozela te ke ba américain bakata yango. To bunda na nzambe, to longa. Soki to longi na befort ya nzambe na biso moko peuple congolais nde bamboka moso ba bangi biso. Mais soki to longi à l'aide ya Togo,
à l'aide ya Japon toza esclave ya mboka o basongi biso po tosala nini tolonga. Amen. Amen. Awa tambola na formule ya bambala balobaka nini bambala balobaka aiwe na ndunda kaloba elingi koloba ke soki opesi ngai obakisi likolo ya oyo deja ngai nazala. Papa Steve bandeko nazopesa bino une vérité dans la vie. Mokili oyo zali komona bakoki koinvite yo l'église bayembi pe bazala chorale pe ezala ok yo yembi kitoko bato basepeli na yo bayembi église wana basepeli na yo te. Amen. Amen. Ok oyembi pour la gloire de Dieu église ningani mais bayembi oyo baza wana mitema na bango eyindi. Omona mokolo mosusu balibe invité balaye yo tozwaki mwana mwasi moko ya mokebo aye na église mwana wana na obenge ka pona ko minimiser te mais pona kotalisa moke na ye ndenge nzambe mwana moke wana azoyemba donc place nyonso oyemba bino nyonso bachere de pou. Amen. Bato batelemi na église babando ke sembo nzoka église esepela te nyazoyembela nzambe mokonzi ti bamene ye vidire lelo tozoloba koma na ye na kan ya bato tobengaka bapagan bayembi ya mokili ndenge tobengaka nabengi bango bapagano te nalobi na langage oyo tokomprenaka po tokabola miziki oyo ezokomisa nzambe na miziki ya quartier latin. Mongongo ya mkolo soki interpréter nzembo on dirait ye moto ayembaki nzembo wana mais nzoka église ti akendani na mokili asala epa ma Suzanne je crois une semaine ata ba 2 semaines ntango abelaki abengaka papa soto ko papa Charles akendani na mokili lobi nakenda nga na mokili po kuna bolingo ezali. Donc mongongo wana soki église encadré yango pour la gloire de qui? De Dieu. Faites attention mon frère, faites attention ma sœur. Amen. Amen. Mwana mwasi wana abali ba honorer ye et ba prendre biso ke na libota na ye aza mwana ya liboso abali officiellement côté papa na côté maman. Ya modèle oyo otambola miso ngante otambola na prudence te mwana mwasi wana place o bayebisaki ye ke okovandela po yo na vino kobala te yo komona boye déjà nzambe achange maloba ya bato wana yo okangama na nzambe te libala mwana mwasi oyo kokufa ndeni asali retour na bisiko bayebisaki libala no ekosala nini bakuzino ya ye bazalaki contre ye akomi kozwa bango bakende koswanisa mobali oyo ya honore libala pe esali nini ekufi. Nazolinga dans ta vie soki olingi kozwa ba déception te tika kozela malamu epai ya bato mais biso bana ye malamu eza vi na biso bata mokili fo bazela malamu epai na biso po biso tozali bana ya malamu. Notre Dieu yene mosali malamu malamu eza kitoko malamu eza vie o nzambe azopesa na bato mais malamu bazelaka yango na motema ya moto oyo aza na esprit ya malamu qui est l'esprit de qui? De Dieu. C'est-à-dire le monde attend quelque chose et pas na biso monde baza na eloko kopesa biso te parce que motema na bango esi ebeba na misala ya nani ya Satan. Si y a le bien faut ekota na mokili faut ekota na nzela na biso. Amen. Amen. C'est pourquoi vengeance aza na kobunda po malamu kimia délivrance po ezali vi na biso ba fruit ya Saint-Esprit ekota na Congo. On ne peut pas trouver des hommes de Dieu qui font la politique baza ba menteur lokola ba politicien bango moko. Non non non.
Ce qu'un enfant de Dieu, un homme de Dieu, à côté politique, c'est pour marquer la différence. Naba oyo précédaki, naba oyo ça la politique no occultisme, na makila ya bato. Faut ba mona bokese. Amen. Amen. Nokokuta bato ba bengi ba pasteur, ba côté na politique, motazo diriger bango insensé. Amen. Amen. Insensé ezali injirité. Insensé ezali moto ya zangi boyebi na nkolo. Aza reconnaissant na nzambe te. Tango azali mwe reconnaissant na makambo na nkolo, aza l'esprit ya bato te. Aza l'esprit ya banyama. Eza na banyama moso ba lekiye na komwa makambo akosala. Alors moto wana aza kwa agir lokola mbwa oyo aza na rage. Siko moto ya modele wana soki aza chef ya papa pasteur. Pobo kende wapi. Amen. Amen. Pobo kende wapi. Ata papa pasteur okomi na yo chef ya parlement provincial elokobo mais Nicolo kuna o bazo kamba yo baza na rage papa pasteur okende ko passe la Bible pam. C'est pourquoi les enfants de Dieu il faut ça l'effort bozala bitu pour beau diriger na nguya ya nani ya nzambe. C'est la prestige. Oh parce que papa Chan na ba ambition politique pour na mboka nanga bon ba yeko zonga toke kota IDPS kota PPRD palu na bokota te. Amen. Po ekosimba te nanya okambangai. Okambanga na mibeko nini? Na ba formule nini? Na motema nini? Des places boyoka aka ba doit yebisa pasteur tel a pas na parlement asalaki nini? Nani azalaki liboso na ye? Nani abandai kokamba ye? Les raisons de ma vie. Kovanda te un enfant de Dieu. Malamo ezali esprit de Dieu, les biens. Babengi les mal, les mensonges, l'esprit du diable. Le diable est le père et un mensonge. Vrai amour, ça vient de Dieu. Amour, il y a un paix. Et ça, Amen. Nakati ya politique, il y a pas parti politique. Moko akoza la opposition a soutenir un tel opposant. Moko a soutenir un tel mota pouvoir. Ye oya soutenir opposant leki na télévision attaquer toi bimisi baba injure contre oya wap ya pouvoir. Na monde na bango bako bengana qui makambo alobi contre ngai il faut te livrer. Oyo pe yo komisaka ke opposant na yo wana ye kuna d'accord. Bon, tu as créé marche. Asep sabango bako salawa bo attaquer. Dango bako attaquer yo, okomona yepe na matanga no pe aye. Azipe papier mouchoir to alokola mai na nini na miso. Nzoka za na kati ya liwana. Amen. Amen. Nzoka za na kati. Conseil na za kopesa olelo. Tous ces grands na kati ya Bible, ba komi ba grand pour ba fixer ki mission na bango, matoi na bango, motema na bango, bongo na bango na oya tinda ki bango na sena mo. Amen. Mission na bango etala ki ye. Amen. Amen. Eza na bato na église, aye église. Aye li mwana mwasi. Est-ce que vous voyez bien? Eza na mutaye na église, amonika. Ou bien aye na église bien, mais amonika sel moko kuna. Alingi. C'est pour pas mêler à qui mi église. Est-ce que mon tour na yela kinza? Amen. Ser moko aye église. Alati mabe, bon pas me lier, à qui mi prière. Est-ce qu'il y a la kinza? Aye la kinza mbete, aye la ki li kamusus na kati ya motema na ye. Et biso na vengeance, ata bomoni partenaire moko mbongo ezotanga ye tina manzaka. O ngana ye na soutenir église oyo, ngana ye na zo sombe sika.
Mais ce qui a côté Nambin, to pameli akimi, asala nini akemi. Parce que eza ndenge na yepsi bino. Nzambo biso to lukaka. Seigneur, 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 masuzana nyos, ozoluka Jésus. Yesu abimelo na chambre. Ale masuzana ngaye. Obima na chambre okima. O luka nini? O yamba yete na lukaka yo. E bongo soki okimi. Ozaya yete. Ososoli yete. Makomie lobike nzambe abetaka koto fimbu na ba oyo ya salaka nini alingaka. Tangu bazotu na David na okwela maboko manguna na yo. Na okwela maboko nzambe apeso etu oponini. David alobi, je vais tomber entre les mains de Dieu. Ngana lingi na kwela maboko ya nzambe. Po akobeta ngai na motema ya bonzambe oyo aponanga oyo alinganga de bandele ako corriger nga po abomanga te mais na maboko abayini eza pour que disparaître. Amen. Amen. Il y a des gens à Outi Amérique, à Outi Hollande, à Outi France na monoko balobini toke ko aider ba ONG na Congo. Mais nzoka baye ko luka richesse, bozui, diamant. Nzoka baye po ba créer ni ba guerre, mais ba bimi na sima ya ONG. Nzoka baye po ba tika manduki, mais ba leki na nzela ya raison moko bo. Nde échec ya bato na se na moi. Ezo uta wapi? Na kozela. Ko bika na biso. Ezali tango tokozwa président mwana mboka. Bozito bozite. Tango tokozwa président opposant. Bozito bozite. Bobika kasi. Ma sœur, mon frère, espoir na yo ya liboso. Fo ezala na nzambe na yo moko. Amen. Oyoki ngai. Amen. Lion na zamba tambola na assurance. Ya oya kela ye na ye moko. So akuta na banyama oya monika kokoka te a comprendre nazana makolo akokima nini mba nazokima nanga. Me kokima zokima wana akekozwa position po ya linge échec te. Groupe ya banyama wana ngana koliaka moko kati na bango. So i congolais comme na niveau wana. C'est à longi. Amen. Amen. Ndeko dadi ya bengi ngai lobi. Alobi papa Charles. Ozoye bake na ngoma. Osale ki prière moko lobi. Esprit de Dieu de vengeance. Et quand on a peuple oyo ya est. Esprit ya soulèvement yezo bango. Ba attaquer banguna. Ba telemela. Ba organisme oyo ya lokuta. Tangwa moni. Na beni. Moni swaki. A rappeler ngai. Alobi nazoya kozwa video wana na talisa yo yango nazongisa. Amen. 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 Mon frère, ma soeur. Soki ezana bato na sena moi bakolinga yo pas de problème. Bakopesa yo pas de problème. Bakosunga yo pas de problème. Mais bozu ya ba kozelaka yango te. Acclamation ya bat kozelaka yango te. Ba félicitation ya bat kozelaka yango te. Zela oyo yelombe azo pesa yo asaleli yo okozwa yango na kimia. E mutu akoyina réponse nzamba pesi yo yote mutu akobeta mutu wana. Réponse ya nzambe mutu ekobeta banguna na yo. Amen. Est-ce que vous avez ne crains rien. Iloko na yeko yebisa biso. Mutu amokili akobalkelo na seconde. Mutu amokili akosaloma be na seconde. Akoteka yo na seconde. Pe ondimite. Hein? Mutu amokili akoteka yo na seconde. Pona nini? Parce que le cœur de l'homme elingi mboko. Le cœur de l'homme elingi bandako. Le cœur de l'homme elingi bozui. Alors mutu devant bozui azalaka na possibilité ya ko livrer ndeko na ye nyonso devant bozui.
Amen. Amen. Tokomi kingasani mwana mwasi moko na zemi ya mobali. Mobali ya chezemi, mobali ya zemi ndako studio bazovanda. Nde kwa mobali auti mboka ye mwa ba souffrance aye kuwana. Mobali ayebisi talaka tozana studio fanda mwa 2 jours 3 jours na okena solana makulu en attendant ozalana ne pa na ye ponda kweza mwa monene sima toluka solution ko zwela yo ta studio fanda nana na ba mwasi asepelite bitumbe bandi koswane bandi na ndako eyeko bimati wapi na balaba boyoka mwasi azana zemi ya mobali ayebisi mobali ozali mobali ya niveau na ngai te elongino eleki mabe mingi me azana zemi ya nani ya mobali. Amen. Amen. Yoya kozwanga ochanga na mwa studio kikuku mena kikuku wana si asali ba 3 mois. Est-ce que makambo azolo bana mobali eza ya solo ya za mobali ya niveau na yete yena zemi na ye le monde. C'est comme moi si ya boy. Ce qui a moni mobile mosusu. Il y a 3 chambres. Il y a motuka. Ako lingalisho mobile. Oh moi si défaite ya moki. Na mokili bolingo ya sembo ya solo ezate. Amen. Ya mona kama katile lo ba politicien ba roula ka peuple congolais lekela ka. Combien des années ba rouler bino ou beaucoup de conscience te ces politiciens bazoye la bino na ba même discours ya lokuta boza pe kolanda bango ko betela bango mambo banani ba onyokwa zoba nde ko nyokwa. Amen. Amen. Zoba moto yo okosinga lelo okosinga lobi natika la ka kolanda kayo yongi ndaka politicien moko asombeli mwasi na ye Chenet ce qui a combien de millions mais ba militant va mettre la gagne maboko ata quartier bazana mais tant koya meeting bakoya bako mettre le maboko bisote. Amen. Amen. Bisote toza ko vivre pour nzambe aza raison na biso. Nzambe aza la raison na yo. Ndeto loba il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu, il est Dieu. Il est Dieu, il est Dieu, le roi des rois, tu es Dieu. Pona nini? Il est notre raison. Bandeko mokili. Banguna yango, bayini yango. Makomi Yesu alobi baza mosikate na 2 mètres na. Papa Steve, ce qui bato balingi ko sala pasteur mabe, ko tonga pasteur, ko sambwisa pasteur, ba ko sala bato église mosusu. Église on yate. Amen. Amen. So moto akofinga mobali ne na balabala, ba yeba ba faiblesse ya mobali na kati ya ndako. Eza nani? Mwasi oyo yayi. Yango tango vandi na mutu. Munoko no sala ni kanga. Tala na misu. Vous avez un problème. Mikweya na makolo ya nzambe présenter ba problème. Les jours okoki kozwa problème na mutu wana akobimiselo ba page nyonso ya vie na yo betela. Akotangelo ba faiblesse na yo nyonso, ba nzala na yo nyonso akotangela yo. Na sima ya kanda. Mais mutu alingi yo. Ata kande leki. Aobimisa te makambo kendo yebisa. Po alingi yo. Amen. Amen. Po alingi yo. C'est-à-dire dans le monde, tozana bolingo ya moke. Pe ya lokota. Boswana kaka. Okendo senga mungwa, boswana, meka boswana. Mungwa kutu ya kolambela, oyezalaka moins cher, oyaka kozwawa. Meka boswana. Namo, ndoko yeba soye moto na linaka, to alinaka. C'est pourquoi nzamba salaka nini.
soit monike olingi mutu aveuglement po nzambe akabola bino akotika problème comme la bino po mutu wana sanzela yo biloko azalaka nango nde oloba ya nde sika tozozo mama ye. Amen. Amen. Soki ba problème yete papa okoyeba te, tu vis avec qui? Okoyeba te. Bon mona bato mosusu na sena moy net famille comme na ndako nete bino bokoloba ka aza mabe mais boyebi makambo akotana boyebi bien avandi ye na mwasi ne na ban net esili pona nini ba déception ya moki eza na mosusu batangisi ye ti azupe ake France mutu atangisi ye noko wana mpiaka aokipe yete mais noko wana atangisi ti ya silsi ba classe afote les billets ti ya kemeki na poto fin de compte bato bako bénéficier ba makam noko wana ti noko wana ko bimandoki na sena mo ndoko mona mosusu alobi ko meka ko kabate ko mekate mbongo noko pesa motu te pona nini avandaki bavandi na réunion koko wana bimi bolimisa ngai mbongo nyonso bando pesa ngai na bando kangango lezita nazokende kochango na monde atener bo misala na yo esala nini ebe motu wana motema ne bebi na vi na ye kokaba ekomi problème pona makama moki mitema bato na mokili ezalaki kindoki ata oyo wana te wana ya bato wana bapesaka baopumwa. Mais le cœur de l'homme est en sorcellerie, mon côté, haine, na jalousie. Et ça, on a surtout il y a l'homme noir, surtout il y a Congolais. Imaginez-vous, Belge pour bengana ba Congolais na poto a utiliser ba Congolais. Yaka, Congolais va dévoiler. Tala montouan, azabo, aza sans papier, azabo, avant de que sikabo, tibaye ba kangi ba bilisio. N'intérêt ni okozwani. Mais kaka Belge on a sans papier, ce qui a yawa, Congolais a similé valise, ok tambu ça y est, ok laxa y est, Kinshasa ndengeza, lobby a comme champion, a comme monde de la vie. Peuple a kindoki a boya wat. Amen. Alors na modèle ya mitema ya peuple ya modèle wana, nde vengeance a lobby, c'est la raison na ba félicitation na yo et pas ya nani. Salam alam. Mais cause la li fout pas mon côté. Ce qui monte ko futa yo, merci. Ce pas boy ko futa yo de l'autre côté. Tala. Même bano boti, oko bota bana 6. Na kati ya 6, tamu soka mi balé. Baki papa ba parents. Le reste mon na motema na ye. Mama na ye taliete. Papa na ye aza kunati. Bazate na sena moy. Bazate. Amen. Amen. Soki nzambe te, soki nzambe azalaka raison ya Joseph de la Bible te, na makambo akuta nango nani alinga tanga komona ya yebi tumbe bandi wa na ndako ya papa mama na ba. Amen. Bituma mibale bakomo teka ye lokola marchandise kwanga kote bien ya misa esika bateki ye mwana mobali la bolo nzambe azala avocat na yete nzambe azala médecin na yete nzambe azala kimia na yete ba souci ya modèle wana boyebi surtout so basali yo mabe na ndako basali yo mabe na moto yo sunga souci ezalaka ndenge bana baso ya livulu oyo intendance oyo basunga ba étudiant mungwe sukali kolambela kosalaka bati pas asili classe médecin asili classe na ye na droit après yepsi tu n'es pas de mon niveau akezo moninga na ye batanga ki souci wana ekozala ya modèle. Amen. Naza ya niveau na ye te mais luku nanga na bando pesa ye za ya niveau na ye mapa nanga ya niveau na ye mais nga muto yo na pesi bolingo ya niveau na ye botala mokili e makamango eza na mokili yango tala air moko ce qui osala likamna o jire saka bato oyoki
Yo penzo yo epananga pour servir Dieu ou pour yakobo. Ote na yiko servir Dieu. Allez, girer. À girer tout. Amen. Yo penza mwana mwasi oye penza libale oye makam girer ku. To girer saka bango po bakanga na metam. Amen. Amen. Après na tour na biso comme apesa biso mitema ya malamu tozana bolingo malamu eza nzambe o biso tondimeli Joseph à son tour azwi boya na papa boya na mama boya na bandeko nanga babando lia silia atanation. Amen. Amen. Pona nini Joseph apesi bango? Oh, Joseph représentait Dieu. En lui, il y a un cœur de Dieu. A utilisé quel verset à Jésus-Christ? Si tu crois, tu seras sauvé, toi et ta femme. A boyi, a salamabe le kolabango. Pour le coup, mais on ne peut pas y en avoir. Maman, ce qui nous a la raison, il y a David. Papa a David, a bossanaki David. Maman na ye, a bossanaki ye. Prophète a tuni, nabano boti bango no bango, bango. Basili, ata mosusu atikalité. De wana nzambe mutakotaki. Moi moko abando minimiser. Katika ni kazana zamba kuna kazota la bibwele. Prophète a dit bon, aya nanu to mona. To juger na musika te, mais mise ça la nini mo. Kazo yako bimana kilota kala. Ma kilote moto bando lata na mboka bo. So kangi yango beta ba le longwe na ekweyipo na sima kuna papa na biso taye toboki abambi yango kilota ngo na lingango ata basomelo kilota sik o lingi kaka kilota wana. Amen. David azoko bimanaka kilota wana tango azobima kuna ta wana soki pe mwa mayanze ezalaki azoya nango. Prophète ayoki voix même prophète na bopoto na ye andimaki te keza ye. Omoni importance otambola na nzambe posa l'erreur te. Soki oza na nzambe olingi osala l'erreur bêtise o minimiser koyoka voix elobi ko minimiser te wana ya ngai. Amen. Est-ce que vous comprenez? Soki Samuel azali na nzambe te alinga minimiser ye po na kotala ba gosto ya bandeko na ye na oyo ba oyo koto bango te e bongo wana alingi asala l'erreur voix elobi keba moto na ye koluka wapi ye ayoki voix ayosi tata na bango moto to ya koluka wana mboka wapi ye oyo ya tina te. Ndeko position nzamba azwaka président ya mokili akozwa ngo te, armée ya mokili bakozwa ngo te. La position de Dieu eza position moko ezwaka moto na poussière comme si moto ezwi moto na morgue ebimisi po esekusa ye ezwi ye na koma azongisi ye moto. Maman papa, si Dieu n'était pas raison ya Lazare 3 jours na se ya mabele ndekone nini azali lisusu na confiance que Lazare akobima. Soki nzamba azali raison ya Lazare te azoya kolanda ye ebembe yoka bandeko nkolo asi apoli awa tozokende kototalize 4 jours asi asali ni apoli mutu azoloba monani ndeko me ndeko yango azoloba yeyo mosali na nzambe ayebisaki que si tu crois tu seras sauvé. Okosekwa to okufi okosala nini okose atandeke bomoninga boy bokondima te asi apoli bon problème te bino bolakisa ngai ye kaka po nga naza raison na ye na ntango batindaki ngai na se na moi comme prophète namonaki kombo ya Lazare na kati ya bato oyo baza na parcours na nga mpo babika. Alors bodécourage ngai te namona ye ata esika botyaki ye bakomi moto otindika bango bakoma wana nani nzambe. Amen. Tango bakomi longola na libanga makomi elobi bato baotala azosala nini akosala nini ekosimba to ekosimba ezokoma na matoi ya Yesu. Mais Yesu azwi ya boucher matoi pour ne pas koyoka maloba ya découragement koyoka bondoki ya mokili. Il faut fuir bondoki ya mokili. Mutu aso yelo ba découragement ba matongi kima ye ye se pasteur nanga na kotonga ye te kima ye azo memo na libulu. Amen. Amen.
Jésus était son pasteur. A quel kana zombongo po abomaye, aboma pasteur na ye. Ma combien lobi ma wana muta modèle wana malama botamate. Esuki la yewa. Na ye na Yesu Christ. Nani akofia ba. Ye mbongwango asome la moni. Koloza la raison na yo. Pour appeler son mbongo ya voix normale. Oli yango na kimia. O bongo le lango bana na nini? Na kimia. Amen. Attention mokili. Koloza la raison na yo. Amen. So ki ozuite komi tungsamade. Amen. So sengi ba pesi yo te komi tungsamade. Amen. Dis à ton Dieu, nazana besoin boy, nazana besoin boy. Ayebi mutoni na possible. Pour akokisa posa ya motema na yo. Et ce qui nzamba asimi muta kokisa yo posa motema ici. La bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne se fait suivre d'aucun chagrin. Et le matin, il s'en américain. Nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Elona besi ilaka kosabela yo. Nyonso pona yo. Nyonso pona yo. Elona besi ilaka kosabela yo. Totomoli maboko likolo. Ozolo banaye merci parce que vous avez raison. Ya kozala nanga awana sena moi. Raison ya bana nanga, raison ya bana vengeance, raison ya mboka nanga, raison ya santé nanga, raison ya ba victoire nanga, raison ya ba solution nanga to mondeli au nom de la merci les merci incomparable. Merci le Dieu d'amour. Merci notre Père. Parce que tu es les raisons d'être. Ya bana vengeance, ya mboka koko, ya libota nanga, ya misala nanga, ya banzela nanga, ya mona pamboli. Raison ya mboka, raison ya 4 points ya mboka, raison ya charme, raison d'être ya mboka, raison ya ba victoire, raison ya ba solution nanga. Notre Père. Esayo. Yoka. Lobana nzambe. Muto yo tindite. E panangai. Alo mwananzela na ngai. Muto yo tindite poasunga nga. Alo mwananzela na ngai. Muto nyonso za obstacle za défaite za problème pona vie na nga. Pona musala nanga, pona mboka nanga, écarté ye, longola ye nanzela nanga, nanzela libota nanga, nanzela losambo nanga, longola ye nanzela mboka nanga itobona. Azamatoni, elongazamatondo, oinanga, azamatondo, azabiyano, elosamonanga, azabiyano. Oyo azali, envoyé par Dieu te, azaya kolote, sataniste oyo, destructeur. Allo mwananzela libotananga, allo mwananzela ya bana vanda, allo ngwa. Allo, mitoto lobi allo ngwa. Kolo asa ya yote, kolo aso prepare moulini, bambongo atener, ozo bonde la. Collignos, cadeau nyons bazo préparé contre yo eza poisson ezika moto. Tatola ya ngona komo. Ezika moto. Na lobi ezika moto. Ba cadeau nyons. Ba colis préparé par les ténèbres. Ba colis poisson. Préparé contre le Congo. Préparé contre ma vie.
poisson, baja poisson, bakutana na moto, moto etumba bango, moto abangaze etumba bango, moto abangaze etumba bango, volcan etumba bango, banzela na bango efuka, berozo eyamba bango, bakine eyamba bango, au nom de la foi, au nom de la parole, au nom de la parole, baoba bengi l'ennemi, il y a vengeance, il y a pas fâchable, baoba se préparaki, pour la détruire gagne, papa des frères des Alakana bango, bango mon combat à la détruire, bango mon combat à la détruire, retour à l'humanité, au nom de Jésus-Christ, au nom de la parole, au nom de l'esprit fait, au nom de l'esprit haut de vie, au nom de l'esprit vent, moto, mon baga, et attaquer bango, et passa bango, au nom de la force, et gobon de la force. Lobana nkolo ngai na nyonso ya ngai na bana vengeance na mboka na nga to sengi to zala kweza mabongisi na yo to zala kweza mokano na yo ba solution ya Congo papa ute pa na yo to modeli na Congo na Yesu zala teo ba solo Congo zala te le but Congo de uta na Amérique la Chine l'Europe te tomoli de uta wa na yo nzambe na ya mazos manduki ya Congo ebimawa makasa Congo ebimawa uta yeri te poto boyi kopesa lokomono aye to boyi kozala besclave ya bato de gauche à droite notre père oyo nyonso aza kosala politique ya baventure hypocrite assassin pour détruire le Congo et les Congolais. Nzamba détruire Congo et les Congolais. Oh, nous avons joué le rôle du monde éternel. Spirituellement, politiquement, c'est un événement. Politique, il y a le bataille, il y a la aventure, il y a le Obama, il y a le rôle de l'assassin. Qu'on a détruit, qu'on a bataillé, qu'on a écrasé, qu'on a localisé, a éliminé. Oh, nous avons joué le rôle. Il y a le Congo. Il y a côté de la Congolais. Qu'on a enterré. Qu'on a enterré. À l'Ongolaye. À enterré. On a enterré. On a enterré. On a éliminé. Mais on a enterré. Et ça va enterré. Et ça va enterré. On a éliminé. On a enterré. Au nom de la parole. Ozo bonde la nkolo za la raison na yo na 2020 na 2021 eza ba ne oyo moto ekopela makasi kola za la raison ya protection na yo pe ya victoire na biso to bonde le nom de la parole. Ah oui, na 2020-2021 Esprit Saint créateur, notre bon Père, le merveilleux Dieu, l'incomparable Dieu, le mystique Dieu, notre Père, vous avez la raison. Il y a protection, il y a victoire, il y a char de l'eau, il y a bana vengeance, il y a conflit amen, il y a bana vengeance, il y a Mboka Congo, il y a peuple congolais, il y a Innocent ya Congo, il y a Baboti Nangai. Au nom de ta parole, au nom de ta parole, au nom puissant de ta parole. Gloire au Seigneur Jésus, gloire au Seigneur, gloire au Seigneur Jésus. yango alobaki tolongola elikia epai ya abikisi biso kumbama kumbama asekisi biso alati nzoto ya kumbama talatina tozwi délivrance bambuna bakiliye kumbama kumbama bambuna basuki nani alobaki